Bonjour à la famille, c'est moi toujours le tonton Muyomba ya batoto na minicho yo pena moya ko pesa ka bambote bele et ozwa matro mais non tan batana ngeza limité en tout cas bino batu tout oyo ba niaou niaou na ngai ba Madeleine, ba Gustavo, ba Billy Rose, ba Joel Ndelo bino tout en tout cas ba teka kumfumu merci na ba support na bino bo supporter pe Niki menga na tina suka. Tina suka. Toyoki makambo ebele. Saratola. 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 Lelo komi ndeko ya fali. Ndeko ya ndenge nini. Boza village moko. Zala village moko. Elingi kola kisa kindeko te. Kolata kindeko ya fali te. Batu balobaki yango boye. Po zalaki na prisonne yango batu ba. Zalaki ko insiste na pwe wana. Po falia yo kakaka sentima ke no akangisi ndeko na ye. Soki lelo komi na position wana, ozoti anana ketchup na position nini? Saratola, makambo zako loba, makamba emisyonyo so zako sala. Soki penda tolongi, tolongi ko lobe la makambo na ndenge ya sincerite, na ndenge ya bien, oko bima na makambo yote, faso ofingeli nana ketchup bana. Oza sirke pena bo yoko bima bo. Fala loba de mutunyo soya a atake famye na e to utari ya kofuta. Vrema makambo za koloba pona nikimenga. Lelo pona nikimenga. Yo muto memiba makambo oyo nyo sito za koloba. Yo muto bandaki yango. Batu ezana batu baza kusiporte nikimenga. Pona zemi. Ezana bo baza kusiporte nikimenga. Pona kozala nini koko tiena position vulnerable. Batu baza ko supporter moi na moi shwana na position ebele pe malgré ko supporter ye ezana batu ebele baza ko se retrouver na baka oyo nikimenga za na kati batu baza ebele basi ebele baza ko se retrouver na même situation yango basi ebele baza ko telemela likamboyo ce n'est pas parce que balingi fali balingi falite c'est parce que situation oyo nikimenga za na kati bango pe baza ko vivre même situation wana soit ba vivra yango soit na ba ezana bandeko na bango oyo baza ko leka na situation wana toza na bato ebelo ba uti ko kufela kutu ba bandeko na niveau ya Congo pona ba situation ya boyeka mibali mabe bo lelo après makambu nyoso bosololi na nikimenga bosololi bosololi konfli na bino, bino bande ko bozo ko prane kofia, konfli ya Sarate. Sara na nikimenga baza na konfli te. Probleme ya Sara ezaete, Angelica Madeleine wana ke jesale osi ya pasa, aloba jour mo, alekisa ki video moko boe, azala ki na emisyon aloba ki ke, asolola ki na nikimenga. Telema ke Sara lobaka ye muta solola kanaye, sike komi ke nikimenga komi ko solola na Angelica, yango epesi Sara tola kanda. Paske Sara tola pe azwa ki deja alire keno, ye muta azako mema, grupe ya team niki ye muta azako mema ngo, azaki neti nini komanda ye muta azako mema batu. Mesika azo koprana teke, ba makambo azako sala, azeko koti saba erere bele na kati, me nga telemake na azako seyepe noko ya bana, mwaena loba, omoni erbo za na group, mwaye oken oba na kolobe la mutu boye, ezo simba tepo boye bike, basi bazalaka na ba ten tempa moko boye, soko lobi likambo ya azako sepla nangote, riske kome ma problem, yango nazale kotala he kaka, nga naza, mutu mambre moko bwe nazaka ya kotala. Naza mambre ya batu nyoso. Naza mambre ya bawarion. Mambre ya batimu niki. Mambre ya batu nyoso bazaka na rezo sosyo. Naza wana pona kotala. Eloko mutu asali erere na yako korije. Kaka Saratola mutu alobaki Angelica mutu yeko. Baitilize Angelica pona koyako panza timu niki. Makba video ezali wana. Ba ojo ezali belewe ya ba video o Sara osala pona kobebisa. Pona kosambisa. Na Angelica. Me mwana mwashi wana pe ayeko pruve ba makambu na ye ke ezalaki boena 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 boe. Soki olandi pe makambu za koloba ezo kene na nzela. Sika konfli na yo
Ok, quand on le balélo, a fali soki buena boy, fali buena boy. Et mutuata mon côté a nié que fali, il faut qu'on supporte. C'est normal, il faut qu'on supporte fali parce que aza musicien, nabiso aza star, nabiso, pe aza papa ya bana oyo, toza ko défendre mikoloyo. Il faut to défendre pe fali positivement parce que aza toza na posa azwa charge ya bana na ye. Ce n'est que normal. Mais ero bandi koloba ke Niki mengaza boy ozana ba vérité ko bimisa. Bimisa vérité ezana ba oyo ata soko lobi azana zemité. Côté vulnérabilité ya niki batu bakozala toujours sisima ya niki parce que aza femme vulnérable azana position ya faiblesse batu bako supporter toujours. Position nyos oyo boko kenenango ezana batu oyo bako supporter niki quoi qu'il arrive bako supporter niki na sans moko boy kaka. Bosali moyenyo sopobo batu bayokele bino pe mawa batu bazana poto baza kosala bakanyote na bango ba moto kina bango baza kopesa bino bomoni bango bazoba bomoni batu ya poto bayuma me kiyuma na makambo ya boyeza lakate parce que to utare mutafuta kanaye to botala ba batu ba basala ka ba base na niveau ya monde entier après de 3 ans balimu akabazala ka susute Bali mwaka. Botala na Kongo batu basala babezi. Baza ebele. Bomona ka boyoka kasu bangote. Na ba rezo sosyo bazala ka isusu te. Mbongo nyoso batu bazwaka na bezi. Esuka kaka na babiloko wana. Ya pamba pamba wana. Sarata soki lelo moni ki azui. Akomi kozwa batu bazwa. Otala ba video na ba 15,000 ba 14,000. Wana soki matisi ope na mapeka sarande konangai. Osali yerere paske. Mutu wa zana 10 alingaka kene na 20. Mutu wa zana 20 alingaka kene na 30. Sika yo komi na 10, okomi deja ki peka peka. Na 20, na 10, na 10 kaka. E bongo soki ba okoma ka na 20, ingake koma ndenge nini. Tale sika Karine Mokonzi akomi. Karine ya sila, akoma na eka kaneti, ebembe ya nyoka. Karine ya sila. Toma tato kita Karine ya sila. Azalaki na mvema na ye, kishaleri na ye, lo yenge penza. Esila ki ayeko matisa nini temperature na ina ba makambo ya muziki. Muziki pe simbi te bomoni ke akitili susu makasi. Sarato la pe, soki ozako lukisa poto na nzela wana, poko ya sika esika ba na poto baza, sika boku na ebite. Ozako micha na ba confusion ebele. Yo okomi kopota na namba NK, tina ba NK, ba makambo na bino ya kati, pourquoi pa lave sa bino moko bo lave yango entre bino. Mbongo nini oyo bakofuta bino po bo sala ba désordre boza ko sala. Jamais bakofuta mutu pe ba $10,000, c'est impossible. Aucun congolais wana otozo loba akoya kofuta mutu ba mbongo po sala ba makam toza ko sala, c'est impossible. Mais makamu yoso saraza ko loba wana soki botali bien eza lukuta parce que ye mutu abandaki na makambu oyo. Soki le loi ko contredire yango normalement na ndenge ya penda soki tozo kene na logique ata mutu waza na Congo wana akoki ko silika bino sara kosa ki amemi ba preuve sara ko taboloko parce que on me conduire toute une nation on me conduire batu oza na droit ya prison na makambu ya boy soki ngane na za la kasara na kondima nini echec na ngai na okene nango tina suka mutu ya solo za la kaboy. Vrai mutu oyo aza penda patriote. Patriote mutu oyo penda lingi mutu. Alingi kosala likambo na motema moko. Oko kene nango tina suka. Quel que soit le problème. Yango nazako mona ba NK bazako supporte. Toujours bieke bozako finga bazana bazako supporte. Madeleine bozako, soki Angelika wana bozako finga. Me azako continue. Bieke bozako kabwana ezana ba o bazako continue na nzela moko. Mesika yo. Muto bandaki makambu tellement que monique batu nyoso ba komi na possibilité ko sala ba nini ba show batu nyoso ba komi obligé ko sala ba komi capable ko sala ba vidéo sara oyo kizua boza na conflit jamais conflit ate okiza okoza la entre yo nani kimenga conflit ezate ezane jalousie monique batu nyoso ba komi na ora moko mutu nyoso ko sala ba nini mutu nyoso ko sala pe ba vidéo na ye ba live ne ba landie ba yokiye sika okomi na nini ya jalousie wana olingika koza la yomoko yangweza kobuma yo kanisa sika uti ozalaki epa ya feri
Jalousie, aux alaki pas fali kala. Kaka biloko bo sika yoko muta ko ba akene bo zongi bo zongi bo. Ezomo na ke ozana crédibilité ta mon côté. Sara to loza ozangi crédibilité. Ozangi crédibilité. Nengo za wana pe ozana ba dossier no pe eza ebele ka ke za ko ken. Se ba to bandi ko fungula ba dossier na ba dossier na ba dossier e ko za la ki to côté. Mais quand même eloko to yevi il faut ko reconnaître. Niki oza komona wana oza olingi ko balu ozo obalusi le manduki mwana mwashi wana asali sayo olingo lingate d'une façon d'une autre asali sakiyo epo oza kolobaza mwasi ya ndeko nayo mama ya basi ya ndeko mama ya bana ndeko nayo puruko pesa e respecte sikoba na koloba bilobela ozo sala mabe ozo sala mabe sara osali mabe erere munene oza kosala yango ezo erere munene yango wana osali mabeka nani soki Sara Karine Mokonzi sika ko yo bandai ko sala deja guerre contre Karine Mokonzi sika ozongeli Karine sika Karine akomi leader na yo parce que ozongeli Karine ozongeli maloba ya Karine Mokonzi ba demeure officiel ba komona yo pamba okomi mwasi doke okozala oza mwasi ya credibilité te oza mwasi ya pamba penza tala ndenge sika mutu nyosa komi ko finga yo baba nani oyo basoki o nani oyo oyaza o nani Pinocchio o Pinocchio komo na ikiminga ken piana Pinocchio wana ken piana zako mankeyo demena zako mankeyo Kachimodo nana buduga zako mankeyo donc doko komi o komi kaka boy en tout cas ezo pesa kitoko tengai na pesi kaka ba avertissement pour devina ngai oya komona ngo mabe amoni mais en tout cas saratola oke mabe zonga na nzela makambo ya famille eza eje bajera kango na famille soko bwepe oza la famille e osale lo kote suka eza na baoba ko continue na nikime ngati na suka soki eza makambo ya zemite oke na niveau ya vulnerable ya kozala vulnerable ya kozala na position ya faiblesse ti akoma na position ya force